ça va musicien. Surtout biso na kutu awa Belgique, français, Hollande. Hypocrisie, c'est dit à quoi? Parce que nous tous est-ce que yo zolo ba bon yo pena ba concert ba ninga au monde na. Ou nous tous alinga yende a be to comme pas ça ba ba ministère ou ba yaka ba première promotion ya qui peut-être Belgique, Hollande. Donc Aza la posa donc yende ba il faut ba yaka vers il y a pour ya vers ba ninga qui ba ba maintenant ba za ba la niquer boy. Est-ce que ça quand non Ngako ndo moninga a na s'adaptera na nyonso. So na place bana bazali na komi na ngapi mwana. So na place ba mikolo bazali na komi na ngapi mukolo. En tout cas na kolo bateke ba concert ba batu nyonso na kenda rango. Te wana na kosi. Mais o esala kake naza na koki ko kende naza libre. En tout cas na kenda. Na kenanga na zikwe nanga parce que ozomona bandeko awa biso na biso awa so bimisika CD moko okomi star sikota okomi star wana ata moni no yaya moko bwa banda koyemba kala opese mbote te yende kwa pe ombote oyo kabalo bape bango ba bato kala tous comme ça toi batakala tout ça se connaît ni. Mais puis nous batons là où les lopes na bino ka poto na poto. Muninga sadelo omoni pinso ngana lo bandeni omoni ngai na yemba na bakunda sisters na yemba na ba matusa moi na mais la zala ba orchestre na bangote. Mais depuis que beaucoup de nika place moko boy stangani boye. Donc na éviter bolingwana ya kala wana pour les lopes même na t-shirt za rango soute to marché ba moti. Même les na Kishasa ba musicien ba obima lelo na kwakala na landa kikutu frère José ndita loba kyango lobi balingi na banko ya oluka biso te to sas koni to landa ba mona si eza ngo problème te siko wana suko to ba zo sela ni to ba zo sela ni qui star qui musicien et omoni qui musique ya lelo so asali 2, 3 chansons na ye azwi mwa mbongo akomi nini biso na kwa tobanda osala ka musique moya alléluia amen ba ozwana nini te toana biso na ba makoki te toana biso na ba niveau na bango te to sangana ndeni to sangana ndeni siko différence nini ezali net na musique ya kala na musique ya lelo soko ko ça attends qu'il y a ancienne. Et là, c'est très important pour Bolingo Ezati. Parce qu'attends qu'ancienne na makamba. Et remède nous pour ça la peau na Bolingo na mutuko ka Hollanda au de como bwe na ya kala na ya lila zo Hollanda yo suppose ko lingo pesa conseil. Attends que ancienne, attends que yaya, en tant que moi en ensemble pour na que musique en ou et à français parce que tout ça la sous star tout ça la ka tout ça va ça l'ensemble oyo tout ça la nilanga ya nzambe ko la pesio grâce à pesio don à pesio grâce ya eba au service biso de peut-être to comme ce qu'on a ndenge mo ya star et pourtant nous sommes tous des serviteurs de Dieu, des servants de Dieu et à conseil ko pesa so mutu mo ka fandi musicien mo kana si ba musicien ba za enlever o bazolanda yo conseil ko pesa. Merci Maman Dada. Il y a liboso ezanga nufu yeba. Ozo sala musique yango pona lokumu nzambe ou bien ozo sala yango pona business. Parce que lelo est comme une deux choses. Ba misusu bazo sala yango pona business, ba misusu bazo sala yango penda pona lokumu nzambe. Et de deux, bolingo mama ezane loko moko te oyo eleki bolingo na sena. To reconnaître kaka ke to abana toza la nanu ba chrétien musicien toza ba musicien chrétien ti komi kiti sa na ebi ke eza pasi pona batu mususu surtout ke batu oyo naloba batu oyo babandi kosambela sika to pe na poto po déjà na poto 4 lois spirituelles ezalaki
Muto abandi kosambela na Afrique, akoyeba 4 lois spirituelles, akoyeba affermissement eza nini tout ça, awa déjà ezalaka te. Muto awuti neka inde aye na ye mpe akoti ka inde bapesi mpe poste inde abandi na ye mpe kokende. Mosusu mpe mutu wana mama Patience tellement carence ya bamusicien na poto bamusicien baza te ayebi na ye ayekoli na instrument na ye uswati aza na voix kitoko ntango aye mpe akutani na kati église bato mosusu mpe baosala bongo bazoboma mosala yango mpe mingimingi eza basala nzambe ntango moto aye bongo lie bovandisa ye nanu ayeba kozwa temps ya koyeba kozala affermi parce que biso tozoyeba nga nazoyeba biso ntango toyaka na mama Tina za témoin ntango toyaka na église la louange malgré tozala déjà bamusicien bisika tokuta tozalaka deye na église mais ntango toye kointegre na kati ya louange baimposer biso fo totika na toservir te na kimusicien na biso na koyemba na biso na babelle foi nyonso tozalaki nango bovandi nao na ban bolanda baenseignement bolandi baenseignement ntango bosisi kolanda baenseignement et vous passez la délivrance, après vous passez la délivrance, servir. Voilà. C'est ça. Et là, on a ma pasteur, ma mingi. Omoni muto na orgueil na ena makambuna emsuku tucha yaki wana mukola yaka wana bayambisa kaya ta Yesu ti. Omona tuta kuma ensemble koma pe koyemba koma kobeta me ayamba Yesu ti lokwa mukonji pe mobikisi. Asala penza prière wana ti. Omoni ngana loba ngai to na bande ko samela na uti na dewe na ngana yebaka na moto na ye na chapelle de la victoire obandina na ba fermissement na koti cours ba discipula na sisi cours ba disciple na sali cours ya gagnant dame na sisi cours ya gagnant dame église alibose banda ko bengisa ba nigérien na Congo na c'était apôtre Alpha Lushima bazo ya kopesa cours na inde 3 na ebite so yebi na inde 3 na ba Nigeria babanda ko yeko pesa cours na inde 3 yaya tolongwana nji toyaka kokanga tozwaka ba cours kuna comment la louange et l'adoration comment koyeba Bible to banda tozo ba cours wana pas ba Nigérien ozo comprendre donc soko tali au moins avec exact différents modèles ni mutu wana asali parcours wana azo yambela makamba bonzambe na mutu ayeka mbamo a sauter ba étape wana nyonso tu eza passe yango ngana osenga toujours na lobango pe mbanda kala ke ba pasteur na biso ba oyo ba bandeli na poto bono lobate na ebite ba bandela mo ndenge ni mais ba pasteur ba uta na Afrique ba yebi pena makambo wana ndenge ezalaka ngana yebite foma fo kozongisa batu vraiment na sima penda ko vandisa batu ko bandela bango na ebandeli eza ndenge nini ekendaka ndenge nini ti okoma esika oyo ozokoma koyela kotia mutu Maman Tina lobi effectivement la poto a vraiment ba église eza ebele Mami, donc même pas abayebi même pas ceux qui ont baptisé, ceux qui ont enseigné, ceux qui ont été malama batuna ate elanga obeta mbune leka bando obetele mbune parce que on a beta santé obeta bien leka bando obete ozo bate bilimo nini mutu wana yinango donc na uta ikulanda enseignement moko susu boye kande na nga enseignement mingi parce que il y a beaucoup de pasteurs baza même pas délivrés pasteur a délivré te yaya yebisanga a délivré ndeni so le mois a délivré te a délivré ndeni Maman Pasi Pongo nzamba pambola yo vraiment vous allez évangéliste Pasi Pongo. Vous avez un pambola yo vraiment maman. Maman Pasi de moi. Nzamba mola maman Pasi. Ba pasteur ebele ba délivrer te yaya. Ba délivrer te siko muto azana délivrer te yemo na azana mikaka tano le mikanga mamina siko amo na yo osawne tini. Et puis on donne ce qu'on a. Siko on y azana ngwana yemo opesa bino yo mutu na ngana pesa ngwana ba pasteur te.
Amen. Nga vengo no bana lo ba muto chas bana na eba ma muto chaka mutu osima te si bana lipeka osima na mutu te parce que mutu est sacré mutu mutu est na mwebele kosimba ngati parce que na yebi milimo na oti na yebi nzambo yo sambela ati ozotera oui bien sûr lelo makambo ekomi ebele na mukili bapasteur baosala nzambe na solo bazali oyo mpe baosala nzambe na mabe na lokuta bazali bazobatamaka na nsima nzambe ndeka baplace bavrai baza bafo mpe bazasiko na kafouage wana kaka okokoya mpe obambolingi eloko no moko bote non. Donc bapasteur bosunga na biso bosunga vraiment biso tozobeta mbela na bapasteur vraiment tozolela pasteur mpo ozomona moyembi na nzambe azoya koyembela nzambe babengisa ya koyemba donc yo sikoyo nga azala na observe ke akonga na ye azaka avant na vandi sikoyo nazotala bastar nde baokota donc ozotala mutu ndenge azoya obi pena eske louange oyo ezokende pena mpa nzambe obi ezosuka kaka keke pa tala obi na kala ezalaki nga nalobaka sikoyo omoni mabe ekotaka banda tobanda kokoma concert au moins tant que comme ma journée de louange et d'adoration c'était autre chose parce que tout temps naye ayebi ke naye ko adorer nzambe naye ko kangola ngai na loyembo nzamba ko kangola na loyembo nzamba ko délivrer na loyembo nzamba ko sala bikamwa mais lelo kosomo ke ba betika adoration ka concert en ezali na mo bien te malili Vraiment. Il y a des gens qui ont des chaud. Mais ayo zo lisumu na kati ya concert. Wow. Si pas du pen lisumu na kena ho sunanda. Ota manda obina na mabina no banda obina pendana. Et puis c'est nzambe lokumu. Ababi babine utana lola mama patience babine utana lola babi David kuta binaki jusqu'à tel point que moi si na ye kwenza aminga bi non yo mukonzi mboko binati bilambe longo na nzoto ndeni babi bango kutu ba mise kuna to comme na niveau longo la même bilamba na nzoto te babi David abinaki penga na jeti David abinaki skotana kasi ni pas tant sini yango David abanda obinati na danso ba même bilambe ko ya na mona ki video ko ute ko leka na internet ye ba lekisa ser mo ka zo obina na kati église yo c'est vidala azuni ba wala ko so ape tsoku pende ko binga yo so na obinati sikoyo on appelle le temps kokota kina kati ya concert wana masolo nini osolola kina tellement lo omi plus lo yengeza makasi milimo kozo punza ka wana na milimo mala ya mabezo punda na wana omona lo wana ko pa mutu ono azaki concentré ye koche pana yo but mingi baeba ngote ona okende concert ya nanyo kuna Sambalimbisa biso pardon. Maman patience vraiment José mukie mais là moi souffle mukie bazos basé biso nzembo o interpréter biso nzembo mo ya Sœur Marie ya reconnaissance. Reconnaissance on est en film. Avec ma reconnaissance oui ba aller je sais pas ce qui c'est quoi reconnaissance on est. Et reconnaissance o aimba ya yemoko nazali reconnaissant. Nazali reconnaissante. Voilà. Au milieu, c'est comme il m'a pensé ndenge. Bapese babi bosekangate. Bosekangate suni. Babi aimba bosekangate. Maman si j'aime ta comédie. Kosekangate pona eza na Biblia na maboko bisika nyonso na kokende. Kombo ya Nzambe na monoko na ngai yo. Pasani ya Nzambe nzokombo ya ba parole ekimi.
Bolimbisa ba parole. Ba parole ekimi moi muke baze ba parole ekimi moi muke. Ozo emba moi su mingi te voilà. Yeah. Daga mingi ba mise ba mise pe ba ma pe tolo ba yango. Lokwa ma pa ça sala déjà ba album na banze ba baninga oyo ka moi souté au ka moi souté au interpréter. Non, na kanga si ko problème eza nga. Na koma kopona banzeni. Wow. Wana nde bolimbisa. Na nga opona banzeni. Eza banzeni mususu penda na yoka ati. Na yoka na ngamuti. Na kipana ngati. Meza banzeni mususu na yoka na kanyango po kama pe na beteli yango pe. Pona ko Yesu kamata biso. Ah. Yesu kamata biso. Makamni balo ba parole. Mama basete o interpréter biso kasi ndemo moko penza oyo o pendo kanga o to adorer na nzambe to adorer na nzambe le temps to continuer ma question. Ah, kasa to adorer na nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yes, amen. Hallelujah, amen. Oh, gara banjo kota déjà ma patience. Ah, t'as enlevé. Ah, okatinga. Ai, Babi emaze ba Ebenezer mama dada. No ye kola mu, no betele bino mu. Mama le rata c'est qui? Abia, mama Pascal. Non, il y a comme namba. Occasionellement, il se no ye kola mu. Ni kola ya mu ka kola ka. Mama. On va voir now. Oh, mais tu vois c'est ça. Tu vois c'est tu vois c'est ça pardon. Mama le rata. On me met bien sur maman Pascal. Maman Pascal sa province la vie no beti no mo bimba c'est la no Abi on beti no mo bimba a pibia on banga te a pibia no wala penda na promettre na beta mo bimba a province la vie no beti la vie no ya mo bimba. Maman Pascal sur patience toujours continuer na biso différence ni ça entre musique profane et musique chrétienne. Différence est là juste na ba parole. Na message. La musique de Robert, la musique encore parce que une cas de autour ba makamba ya kobina ya badance wana mutazobina na ye akwati ne pe parole na ye nzambe azobina kumisa ye fazu na pe kapa azobina même danse parce na mona ye batia eloko mo na cas de total ba YouTube azu batia nzembo nzambe batia fali batia nini nzembo nzambe ebe donc fali donc ezo beta na niveau moko ozo e batia nzembo kata mketo to kata muti bona nzembo mpeto kata le danse wana nzembo mama la différence c'est entre musique chrétienne et musique profane. En tout cas, différence c'est ça kaka na message. Eza na message. Ngai nazokumisa mokeli. Bango bazokumisa ekelamu. OK. Donc ngai naokumisa nzambe oyo asala yo asala nga asala likolo na si.
Mais bango bazokumisa mokili mokili kuto kokumisa ngo pesa ya nzambe me mutu. Ba ole bapesa gloire epa nzambe bapesa gloire epa mutu. Oh, Bible ezopekisa biso kopesa gloire epa mutu. Po nzambe déjà akabula gloire nina mutu te. Yes. Donc message parce que studio tokotaka moko, instrument ezala moko, guitariste note eza moko, note echange te. Sikoyo eza kaka nde bapodium oka bapodium tobetela yango mpe kaka moko. Différence na biso na bango eza kaka ke nga na okumisa mokili, bango baokumisa ekelamu. Donc différence ezalaka wana. Radio ekelamu wana mpe nzambe asala ete nzambe asala ye me nzambe alobaki teke bokumisa ekelamu. tout ça akoki azocontemple bolamu ya nzambe na bote oyo apesi mama patience akomi oyembela nzambe otala patience kitoko neti soki totali eti nzembo ya papa na biso Carlito ava bongola motema neti nzembo makolo na Yesu vraiment kootya mpe l'église ebeta nango te mama na ngai banzembo eza na bango mpe kuna eza na deux sortes ya banzembo mpe babetaka. Banzembo mosusu eza mpenza surtout banzembo ya kala, banzembo ya kala ya lelo te. Banzembo ya mpona opesa neti exemple mpe neti ya papa na biso Kester akufa déjà donc banzembo ne mingi ezalaki omona mpe ayembela Yesu pasi yango na waloba banzembo neti banzembo ya kala ezalaki mpenza soki oyoki yango ezongisi yo mpe moto ozomona. Mais banzembo ya lelo te. Donc tout ça non différence. Donc pour la maman patience, si je comprends, soit les animaux banzembo ya kala eza na ndenge mona ya biso ya lelo na musique chrétienne parce que bon peut bando yembela te mutu azoyembela neti nga naza chrétien nazoyembela nzambe ndeko aza nayebi te aza nani po déjà nga alinga nanga obenga mutu payen te. Donc azosalela nani parce que Yesu kutabe Yesu kutu Yesu biso azosalela nani mutu ye mo babenga bango bapayen azosala te nalobi bongo na sens ni so tolongoli na bamusicien totie na bato normal e na mutu normal mutu mosusu akendaka église te amonana na église te mais atambola na baprincipe ya nzambe koleka mutu akendaka na église. Mama kokende église to pe koloba na chrétien kokende église eza si wana ko sina sujet mususu kokende église eza yango na lobi sikoyo na bango bato babanda koyemba kala babandaka kopesa biso bazalaki kopesa mateya na bango na nzembo tozomona so oyoki banzembo mingi ya kala okomona ezalaki tutu na nzembo moko boye ya Dieu créa l'homme so oyoki nde mwana ebandeti suka omona place bakomisi motu te bakomisi ka nzambe kasi yango nga nalobi siko yango soki toluka différence wana ayebi yango estce ayebi nzambe non aza payen ayeba nzambe te sikoyo yango nazongisi yo kaka na cadre wana nangi naloba nini nangi naloba boye biso bachrétien toza na température oyo etalaka mutu oyo ayebi nzambe na mutu ayebi nzambe te. Biso tomonaka kaka ke ye asambelaka akendaka église mpona identité oyo tobimisa mais estce oyo tosalaka ezalaka mpenza ya bonzambe yango wana nde problème parce que mutu mosusu okomona neti asambelaka te mais azotambola na baprincipe ya nzambe. Mais mutu ozomona asambelaka neti nga oyebingaki mama patience ayembelaka nzambe tout ça aza chrétien mais na nkuku oyebi te makambo nini nasalaka ozomona sikoyo na mutu oyo bozomoneka asambelaka te akenda église te na mutu akendaka église mutu akendaka église te mais aotambola na baprincipe ya nzambe na mutu akendaka église mais aotambola na baprincipe ya nzambe te na aza sembo na miso ya nzambe. Mama patience wana okenda tuka sujet mususu eza kaka yango toyeba biso kaka bachrétien toya bahypocrite tolingaka kolakisa bato makambo mosusu na boye mais oyo tosalaka ezalaka mosusu
yango nga na kondana su mutu pamba pamba te. Siko nga na osolo la mama patience musicien chrétienne nga na osolo te na ba hypocrite nga na osolo la mama patience musicien chrétienne né de nouveau. Siko so na ina sala différence ya mama patience na Cindy Leker. Non, au pesa biso siko différence to na ndenge. Même tozo lo ba langage moko te. Na ndenge Eza clair. Yango na lobi nga na okumisekela mokeli yazo kumisekela mtokende. Sinzi pa koyembela biso pe nzembo ya akumisi Nzambe. Te akumisa Nzambe po eza pekela mwa Nzambe. Mena sima nango eza nini? Kasi yango elonga na luka sima nango eza nini? Mama Patience aza animé de quel esprit? C'est ça la différence. Na sima nango animé de quel esprit? Yango tozo pandenge mokana ba pasteur ou bien biso ba senda Nzambe tozo yembela pe Nzambe. Tozo yembela Nzambe tozo sa ba foule tozo sa ba succès belé na sima na biso eza nani? Est-ce que eza Yesu penza ou bien eza mutu mususu? Maman Sina lobi aller à l'église ne fait pas de nous enfants de Dieu. C'est lui qui a une bonne marche avec, mais n'a pas reçu Christ, ne pas enfant de Dieu. Exactement. Quelles que soient ses bonnes œuvres. Ça, c'est exactement. Donc, voilà, maman, si j'aime ta réponse, maman patience, alors oui, maman patience, différence au sein du son, bah, tout le monde qui est dans l'année, qui est ma osala, ma osala, bolam, asa yango ndete ko sala emo na Nzambe. Et loko ko sala emo na Nzambe za ko yamba Yesu lokola mokonzi. Non, c'est ça, exactement le contraire, le bas. C'est pour la bande qu'on a. Nous, ici, on parle de vrais chrétiens. Et non de faux chrétiens. Est-ce que c'est ce qu'on condamne, ça pensa ma paix parce que Ostoso était parce que azo tatona na ebongo mais a recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais azo sala na nilanga na tata yango na pe Bible lo bakitika ngolo na ekola yesika moko après yemoko obuka tozo sangana ensemble mais na kawana eza ba pasteur mutu bazo sunga bande côté yango na siko to senga ma parce que ça a une différence entre musicien chrétien et musicien profane. Donc ce qui différence ezakaka na message. Déjà, le message, c'est pour ça que le message, on peut qu'on a fait ça, on a fait message pour les alliés que on y est mélangeé. Te, ce qu'on a dit, le message na bangonio surtout dans la carte que on y est mélangeé, na. Et ça quand on so bengi si musicien mukili na kati ya église. So ebisi yemba nzembo. Oyo kaka banzembo nini oyemba. Banzembo kana bas catholique kala yango oyemba. Oya lelo ya Saint-Esprit oyemba ngoti. Oyemba ngoti. Frère Marocha Obi, maman patience, elle chante profane, chante une chanson à l'honneur de l'Éternel. Et c'est elle inspirée de Dieu ou de l'homme. J'en prends exemple de King Kester et Mimia. La chanson dit la vélée. Wow. Non. Explique-nous. Non. Et lui, quand le bâtiment, qui même pas dit la vélée, là, on a commenté enfant de Dieu. C'est compliqué parce que moi, mon cœur, maman, parce que c'est une différence, c'est ça le message. Mais tous les gens ont un message, non, différent. Ce que tu as album ou bimba. Même à Nzambe. Esprit n'est pas animé. C'est ça le problème. Tu ne peux pas qu'il ait sa vie sur l'esprit. Les différences, c'est ça exact. Différence n'a rien message. Message, parce que c'est pas tout le monde qui chante chez lui. Non. Tout le monde dit oyo ayembelaka Nzambe, tout le monde dit oyo ateyaka Nzambe, azoloba parole ya Nzambe na monoko na ye, ye wana nde aza mwana Nzambe. Non,
na otomoni biso awa ntango bavrai bazali bafaux mpe bazali donc ntango tozoyembela nzambe boye mama na nga yeba yango ya vrai baza ya faux bazali donc makambo nyonso etambola de pair ntango batie mwasi mobali mabe na malamu nyonso etambola bongo bapaster ya bien bazali oyo mpenza bazomema évangile ndenge esengeli bazali me bapaster mpe ya mabe oyo baza azoloba évangile me na nsima na ye eza eloko mosusu bazali eza mpe na bato mosusu oyo eza bayembelaka nzambe me na nsima na wana eza na eloko moko boye ezotindika ye bino bomona kaka me donc yango napesaki exemple na nga mona bi mama omona nga nayembela nzambe omona nga nakendaka eglize omona nga nasala eske na nsima na nga eza mpenza yesu masiya ou bien na nsima na ngai eza mutu mosusu ebile mpe lobi ke tokoyeba bango na misala et c'est pour cela na minute oyo yaya ata tozoloba te me toomona bascandale ndenge ezosalema ozomona na bascandale wana nyonso tu tozokomprendre toza bana nzambe oyo totangaka bible toyebi nzambe ntango alobaki boye événement boye ntango ekoya boye eza nini lelo tozomona ngo meme na bachrétien soki bamusicien chrétien soki tobenga bango banani tozomona bascandale nini ezosalema soki mpe totali na bapasteur tozomona mpe bascandale nini ezosalema sikotono bakala nyonso tu wana baotambolaka na kobanga bapasiance wana tozongela mosusu na kobenga uniquement po totepola moni point oyo mpenza eza mpenza tellement importe fo tofungolela ngo babranche ebele mama patience tozokela biso kaka koshite question moko elinga yawa totuna par rapport à baconcert payant mama patience obeti osaleli biso mpenza toza covid esili mpenza mama patience abeti mpe concert na ye droit d'entrée ozalaka pour yango toza contraire en tout cas na kombo ya nzambe na bomoi nazala na ngai pour concert payant te pourquoi vraiment pour concert payant te pourquoi yaya ngai oyo exemple ngai apesaka exemple na ngai moko eza na mutu moko avandaka soki wapi ayokaka manzembo na ngai mpe edifiaka ye na eloko moko boye sikoyo natie $50 droit d'entrée e mutu wana aza na $50 te me nzambe alingaki mutu wana aya wana po situation na échange peut-être na koyemba na yo eloko moko esalami kati na ye sikoyo yemba mo obambi $50 yaya mutu wana oza na moyen oyo okota te seka opambolama te ozomona nga nazaka contre nango na angle ke mosusu mutu alingako mingi azwa occasion ya komona yo te adoraka mosusu na banzembo na yo aluwaka nzambe na banzembo na yo sikoyo ntango yo tie $50 yaya mutu azaka na malweka mutu azaka soki na fie fond nini yango ani na 5 ataka ana poto ani na $50 te oyo akota te seka opambolama te donc mpona alobi ke non mapasasi yo otelemela okwani parce que bible ezobana biso évangile eza gratuit mais évangélisation ya gratuit te parce que yesu mpe fwaki ekote azalaki na besoin ya barke ya nani ya pierre bongo yesu tala banda okende te alobaki nde alobi miriam yakobeta bamisebolo ebele bamisie okangela mpe longi boye mapasiance Miriam abanda obeta lindanda Miriam yo anti yesu banda Miriam yaka obeta concert moko aputu zambongo tukende babi basera ba Miriam ezalaki mambo oyo ya kolue podium ezalaki te nasi sikoyo bilika ba podium talue podium mbongo sikoyo alue podium alaki ba musicien alue ça wana nyonso oconvaincre nga te so ozanga na moyen ya kosala nini o concert te tika na o aza na talent liloba nesi bato babika sikoyo fo quand même po bato babika fo bafutelango mbongo
Pourquoi ma partenaire baza te comme babi eza balongo ne kasi payer babi soutien. Te mama, wana to comme la elo mususu. Soutien était elo mususu. Kasi pour le soutenir, on soutenir on est dans au sombara CD au poti kasi. Te wana pe olobi était elo mususu. Au sombi CD na $50 au poti. Ya concert VIP. Hein? Ya VIP c'est 120 €. 120 €. Il y a un concert VIP 120 €. Siko, ko banani ba ya koti. Nan zalo batu bana. Ka ba VIP. Ah, c'est que yo sa musique no ka pona ba VIP. Alors que no peut la VIP. Oh, babi ils aiment une bonne jamais fait la catégorie la catégorie. Babi il faut faire ça que babi ça que maman pasteur comment tu vas verser limite. Non non ba ka o elo ba mama. Babi il faut faire ça que c'est un talent, il faut faire ça que des talents, il faut faire ça que talent moko. Même si vous tombez ça musicien. Vraiment, vraiment, merci beaucoup. C'est l'ambiance de live agapé, la tengara, to lobisarara, artiste. Donc, toi, il y a une consacre par rapport à Moussala ou Moussala. Vraiment, vous avez pas de quelque chose qui clair. Moi, parce que Babi était là, Nzembo Moko, il y a album, photo, photo de la pochette. Nabungi sena nuikate na pete samuya bituma una yebi atandele esinguna ngai kufuka mbonge koji koberi manangai mi pepe lokola koya Kasina bungisina nute heli kanangai mbonge koji koberi manangai mi pepe lokola koya Kasina bungisina nute heli kanangai Nabungi sina ninikiaje Nalengi pete somo ya bizumba Una yebi atande Esinguranga kufuruka Ngaya yamwana ye Nabungi sina ninikiaje Nabandida kozela Nalengi pete somo ya bizumba Una yebi atandele Singuranga kofuruka Amen. Amen, amen, amen. Na yebi esengolanga ekufuluka. Wana eza album ya mama, eza nzembo ya mama Patience Vanga so nyozo wango. Nyoso sana YouTube so bimtengazo wango. Oui, eza album te, eza maxi single ya 3 chansons. Voilà. Okay. Donc eza na YouTube, eza na ba téléchargement, eza partout. Yeah, merci beaucoup. Ndeko nyoso lingyo yo kabanzembo ya mama Patience. Kende vraiment na YouTube na s'abonner vraiment pour nous soutenir un peu Moussala Nzambe et assister. Oki mama Patience azali mto. Mama Patience siko so mutalinga bengi sayo. Vous avez caché. Sorry, mais appelle-nous que Kotaki. Appelle ceci, appelle du côté de téléphone pour continuer. Pour continuer. Qui peut insister, donc voilà. Ce qui nous t'a bengi sangati. Caché, non, il va à combien? Donc, en fait, Nazara n'a caché.
nazo eloko yo kala epa ya pepe kibala moko mususu ye pepe na yebite soka yebi yango esu na kini azo yebisa biso alobi kolinga kosenga bakashete parce que so muto oyo osengi peut-être okoloba nga kashe na nge ezaka 500 nzoka mutu wana akaniselaki yo na 1000 mote komikitisi yo moko mutu olobi nga kashe na nge eza 500 mais mutu wana azalaki na 200 donc baopambolama te. Donc voilà eloko wana ekotanga evanda ngai naloba boye eloko nyonso oyo eza mpona royaume campagne séminaire oni nasengela yango kashete juste transport nanga place akolala ezala assuré et yo mutu okoyebaki natikaki famille natikaki bana lobi pe fo bamonaki mamaki esala mosala bamela miliki yo mutu okoyeba nini osala soko opesanga gloire à Dieu soko opesanga te gloire à Dieu bapasi ya mikolo mpe so bibongo ayesoka nzambe apambolo baya mama patience ye mutu oyeba mama mais oyo ezalaka ke mariage anniversaire wana eza baposa na yo moko wana nde tosolola mais oyo ezaki na kocontribue ezala boso mutu alingi abetisa concert droit d'entrée mpona abetisa mama concert te concert nde droit d'entrée te ye moko abi yo te ye mo mutu ye moko ayabe bato mosusu ope wana bana bambongo te baya mpe oyoka liloba nzambe eza na oteyanti mapaseswala wana pokobokomplike bapolitere ata yo mutu mama dada wabinatamonga alobi nanga na bato mosusu te nga nalobi mpona nga so olingo obetanga concert nga alobi mapasese nga nalingi nabeto concert me nalingi natyananga twana te na oyebi biso droit d'entrée te obi otiki na yo ou bien ozwi baimage otie na internet nde bazotiaka na internet zwela mbongo kuna na internet vraiment dans l'affaire vraiment il y a une chrétienne il y a toyeba babi toyeba bango na misala na bango toyeba bango na badir na bango toyoki mama patience to comprendre vraiment que c'est une servante de Dieu et non business frau donc aza business frau te azali servante de Dieu oiseau servir nzambe donc nde bible elobi c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira donc mosala nzambe nde kopambola etango yo obengisi ye na nini yebake même bible ezoba l'ouvrier mérite son salaire yo nde okaniseli oyo nzambe akotia oyo na motema totika mpe bibaka biso bapaster totika système ya motu po ayeboye osere aye mpenza auti neti mama pasese auti belgique aye obeta na liwanda na sisi bobo mama pasese nzambe apambola oka tomona basi nzambe apambolo nga nakuta ntango wana naza nano hollande nana komi na belgique te eza na paster mo abengisanga na ye obeta na belgique abenganga kutu ta tunanga nanu te azuka bafoto nanga deja tie na fiche sanke abenganga sanka tunanga programme no eza ndenge nini tusa te azuka banini pa amoyo atie frère nguta kutu mutamonaki yango liboso abenga bi yo mpo obeta kuna batie foto na nganga bi foto nini yanga tindeli nga afishe nga bi nayebi te tosoli te eloko te abi menga mpe na comprendre te batieka foto na nga me na oyo comprendre mpe histoire yango te paster wana abenganga nazaka na Hollande na Arnhem en plus abengi nga ayebisi nga mama patient tozozela yo tout ça falo ya kobeta lalalala ngai te papa koya kobeta eza mosala nzambe eza ngo ya problème te mais ezaka likambo ya transport na place na ngai ya olala ezala assuré parce que kolala na bandako bato tomoneli yango makambo ebele zoyangaka ya place ya olala et puis na transport na nga eza yango na problème te le reste yo moko kaka nde nzambe otutu osava na obengo mardi ya mardi eleki mercredi eleki jeudi eleki et jour en passe séminaire eleki na kepe te pata wana silikelanga parce que bon te lo mo na ngena lo ko na makolo na yati ata yo mo passe tout ça non ba pasteur bo makambo pasteur lelo no emisa wow. Atindi pe transporter nini te kana beti batalanga bo ma batias babengi nga penza boye to mama dada yaka la Belgique mingi na ba passer na Belgique
yaka la Belgique batia ya assiste papa so pe ga lowa papa pe za ka ka boboto ayi boto kende kaka comme ça toyeba toyebelanga to si te se ke ka so pe to se ga bongo te transport pe ya to koma kuna boye to kepe to beti to sisi boye dans son va pesa bino va pesa yo même pas bon te le carburant ata yo wana siko ko ki mutema mabe même pas bon te le carburant donc tala ka bisika to uti yo ebi arne biso sko na lewa den na ebiko siko uta siko bana uti pedal na Belgique la Liège les sous combien 5 heures de temps te wana ki mutema mabe o pasa wana tilelo atala ngane cha ebinga te ngapi na bi nzamba ebike na sala disumute bon banda aisa ma obena na mardi ne ba titi ne so mardi na ona ekokate ne ba pasteur to singala yo afa puta patience no banda France tini Belgique makolo donc ende transport batine ngate non tu vas vraiment ba boende ba ke ba mise bo za ba ke ba tu na fiche yete ya avant de changa na fiche faut benganga bon ce que journée on est déjà si nandima ki engagement quelque part au moins na mabe avant de tche mutu na fiche ba benga mutu que atena du date boye likamu boye oza d'accord ou pas OK na za d'accord mais ni des aboye sans to soli na biso bien te ko tchante o tiki na lo et puis exactement la stratégie amitié yo déjà parce que quand on y a été au juste gros problème na baba na ntambo ya ta ba mise ba koma ba ngoye ba pembele no OK ne kana pona ngo na se ona boye na boye ona ntango yo boye bazate ala potima ba musicien baza boye te ndeko tozala batu yo ope na kolongwa pe na ndenge nini Hollande na yati Belgique ozoya pe baasire oni place ya kolala oya okoma wana pe séminaire esili mutu na mutu akomi kobendana otelemi susu otelemi okomi opa tala sikoyo nakokende na nani nakozwana vraiment musala vraiment maman pasteur tozo cité la biso ba difficulté ni okutana na musala ngo ya musala nzambe na musala ya bon ba difficulté vraiment ezakaka ndete oloba boye omona okebete pai ozongi su lobi na tongo komo senga su mbonga mili ki oyo atudi osu obeyo kende misala okende misala boko po ega misala oyo tokelaki mais esali kaka so nde nini bon ba difficulté vraiment na kokoloba depuis na banda musique ti lelo ba difficulté penza ya grave nakutana nango non nakutana ngala ba nini te parce que déjà nde omoni kaka nazaka na nga mutu ya kosenga bakashe te nazaka na nga donc naza kanda kozomona nga boye simple comme bonjour ko pasa nazane taka mutu sa komi ne da koko azali na besoin penza ya nini te donc la besoin na besoin so na mina na besoin te na na besoin te na besoin mais problème eza ke nazotala ngai nalobaka banzembo na ngai nasala premièrement ezalaka mpona lokumu ya nzambe amen eza nanu ata nabimisi bamineti nauti osala single nazwi soutien ya mutu te nakoti studio nga moko nzambe telema atiaki ngai banzembo na mutu nakoti studio nga moko nafuti bamusicien nafuti titititi nasiliti na vandi sikoyo eza mosala ya nzambe ye moko ezokota na bato ezokota na mitema bato na mitwa bato nabimisi mwa kantite basede oyo namoni kekoyi kobima nabimisi yango naza nango sikoyo soki nzambe ye moko ayebi ndenge ezokende wana nga nazala na nga na besoin bato ebele bayoka te nini te soki oyoka mpo lekisa yango na matoi ka eleki koyoka te nazala na besoin mutu oyo nzambe atielenga akere nasala nzembo wana nde ayoka yango abongola motema le reste nzambe ye moko ozwa soin ya banda nabimisi basede oyo nakoti studio tu nabimisi basede nazwi soutien ya mutu te nasali yango na befort na nga moko yoka nti lelo naliaka te naliaka mais nasali yango nanu premièrement
pona mbongo te. Nasali yango premièrement po eza musala o nzamba pesanga na te ya bato ba misusu ba te ya na bango. Alléluia amen ya ngai yemba. Siko na koko yemba ana kati ya ndako na ngai. Ekoyokama te. Alors nakota studio pota mbela ane kokendela ba réseaux sociaux nde lelo tokomi ba réseaux sociaux ekokutama partout msu mutu wana mona yo te ayebi yo te mayoka banzembo na neti nasalaki émission na mama Nisa bato misusu baloba obike toyebaka teke ezaka ya yo eza ya ngai navanda nanga koko moko na suka mboka loboko kaka boye na otala Maman Patience, Nzamba Pambola, vraiment, Nzamba Pambola, Nzamba Mona yo. Maman Patience, c'était au CP, au salaire de featuring, là, par exemple, Mouta. Voilà, bah, les amis, tout Mouta d'Angola. Déjà, au salaire de featuring, Pena, Bande, comme sous, il y a Belgique, il y a France, c'était tout, et ça, dans un projet que, au salaire de featuring, là, bah, artiste, sous. Oui, na sala featuring na Frère Thaïs Nkelele. Oh, yeah. Na sala featuring na Christelle Gambela. Qui encore na yemba na ye? Na ba consort na yemba na Alice Ali na ki Tobeta déjà na voilà, mais na CD na beta na famille Gambela ba Christelle na baleki na ye mais mingi Christelle et puis Frère Mbouta, Frère Thaïs qui encore je crois que bango kaka na bisouti na bosani ozo compter pe ko sala ba featuring mususu na ba artiste mususu ata oya oyo ndeto o ba benga ba grand to ba o ba dimi ba leki na yo. En tout cas ko sala featuring eza mabete eza mabete mais naza nango penza na mutu te po makambo ngo pe komi mingi ekomi mingi oyo osala pe featuring na mutu boye omona makambo eke su gauche tozo en fait du fait que tozo yebana lisusu te qui est qui donc naza nango na mutu te po nazo yebana nga to oyemba na nani ozomona en tout cas pour l'instant penza na yebi to moins que nzambe vraiment mettre nga à cœur vraiment confirmer nga ke yemba na kingandi nde na ki oyemba na ye mais oyo eza kaka boye ka na basentiment kaka yaka toyemba ata ngai mutu soki abengi ngai na ke yemba na ye non oyebi se toluka na elongi ya nzambe parce que on ne sait jamais tokomomona makambo moko mbilinga ekoti ebele na makambo. Yeah, merci beaucoup, Maman Patience. Babi oyembela biso nzembo bakunda sister abatuka bwana. Avant on peut sa numéro de contact ndeni ba bakuzu to baseki. Nzembo bakunda. Nzembo ni aba ya Peggy. Nzembo nini. Sunganga nzembo nini. Yan solo, oh oh, yan solo, oh oh, yan solo, oh oh, yan solo, oh oh, zombi nangu ya lingi biso. Batola se, zombi nangu ya lingi biso. Batola se, totika komilaka. Yeah, nakomela kalimi potonibi nzambe na biso azali akolisaka pandeke na likolo akolatisaka pandete na zamba kasi ndenge nini ye abosana biso bato oyo asali na lolingi na Usi ba na posa. Obi? Usi ba na posa. Ba bia makasa ko. Moi je non la tumbishana. Foti ya wati na posa kasi.
Maman Tina a eu ma chanson, maintenant aux éléments penza, ayo comment peut Tina Souka. Maman Tina a bien habillé au salier bien terre. Habite au manteau, il me dit ayo qui va chercher des poules. Oh là là! Zamba Zalokumu, Zamba Zalokumu. Que Dieu soit loué, vraiment, les bonnes choses ne durent jamais. Tout ça, ça va se rebeller, mais malheureusement, le temps nous fait défaut. Maman Tina, Albi, la biso, maman, parce que ça a promettre la biso et Beneza, Albi, a bientôt ligne la boule. Moi, non, on a rock, ouais. Bon, Albi, a ligne la boule, c'est Beneza. Donc, on peut essayer de voir Beneza. Donc, dans Zana, a la penza, pour Abi, a ça la penza, il y a tout Abi, l'émission non, parce que il va pas promettre un ouais. Moi, je vais vous dire la vidéo, mais si vous avez une vidéo, vous avez une live à capter. So, la monde a aussi la vidéo là. Maman, parce que ça vient aussi la vie sur mon penza, donc, mieux bon mon nom. Bon, mon nom, non, ça là. Et tu dis que, Ekoya. Maman, parce que ce petit contact, tu peux les mots de la fin par rapport à l'émission. Contact en haut. Ce que nous avons un numéro de téléphone, WhatsApp, et tout, et ça 0032. Maman, tu nous peux sur la vie sur notre numéro 0032 4 6 6 4 8 7 6 4 7. Ogoro maman malembe pour un commun. Donc 0032 466 48 76 47. On les a le bon numéro et à maman patience il y a WhatsApp na et donc so ko bio kai proposer so OK na Facebook ozoina na Patience souvent. Oui. Na Facebook Patience Mvanga na page Facebook. Page Facebook eza PM Mvanga. PM Mvanga. Donc Patience Mvanga mais PM. Ok, maman Tina, merci beaucoup. Le numéro, nous sommes Tamboula, maman. Et puis Instagram, Patience Mvanga. Voilà. Email, M Patience na français, donc PATIECENCE. M Patience 10 @yahoo.com. Donc, donc, tout Olivio Benga, au communal, sur Patience, après si email nae, au landaka live na biso au Patience, c'est un mot de la fin par rapport à l'émission. En tout cas, mot de la fin pour l'émission, on a évité Zambala Liboso, mais Zambala Soukate. Amen. Zambe ako sala biso ngolu peut-être lelo ezalaki po boye baki mama Patience peut-être lobi koya po na sujet mususu ezaka juste po na lokumu ya nzambe na biso nzamba pambola yo mama dada nzamba pambola yo lolengo kanisa kingai nzambe apambola yo nzamba pambola mobali na yo motala mobali na wala kanini maseki. Wala moni mama kafufu. Wala mama moni kafufu. Wala pa na boete tu na ebe na kwede tala buki. Wala oembe ko na Yesu ekomite. Tala buki. Donc Nzamba pambola bana, nzamba pambola bino nyonso, kola pambola émission kitoko ekende liboso nzambe ayebi ndenge nini asalaka makambo na ye. Peut-être ozalaki kaka wana mpona koyemba namonaki début ya bémission na yo ezalaki kaka ozopesa batémoignage e nzambe lelo aoriente yo lisusu na dimension mosusu ezalaka toujours volonté ya nzambe tosalaka volonté na biso te nzambe apambola bino ebele bandeko nyonso tu
oyo bozalaki wana du début à la fin nzambe apambola bino na bandeko mpe oyo bakolanda yango nsima na rediffusion nzambe apambola bino nayebi ete nkolo na biso soki azongi nanu te to mpe aprete biso lisusu pema na ye tokozanga komonana te. Nga naza mama Patience nasalaka émission chaque mercredi na Facebook na ngai ya Patience Mvanga nazalaka mingi na mama Pasi Mpongo na émission na biso tosolola elongo et le vendredi nasalaka émission nga moko donc mercredi ezalaka na 20h vendredi pe ezalaka na 20h lelo nasali te fona ngaki nakoleka awa na nzambe akombola biso nyonso en tout cas oyo aza na besoin ya bémission ebele to mpe makambo ebele kota na YouTube na nga okomona makambo nyonso elekaka kuna tozosala bémission ebele tozosala baémission ya kolamba ya bémission ya kosolola koma tokosolola na bana na biso koma tokosolola na mabota na biso koma tokoki koarrange makambo oyo esimbaki te esimba lelo. Nzambe apambola bino nyonso tu nzambe amona bino. Amen. Na kombo na Yesu Masiya de. Merci beaucoup, merci à toi aussi ma soeur Patience, Coco Patience, maman Patience pour la invitation na biso. Vraiment merci pour la considération. Nzambe apambola yo ebele apambola bongo la terre Emerance Matondo Pakafura depuis Suisse. Nzambe apambola yo mama la Emerance nzambe apambola namoni mikolo libisa mama dada mama Emerance namoni mikolo komi gentil yo moyebi so na yo komi gentil yo moyebi gentil wana euti wapi po mikolo na Facebook ka naomona okomi gentil pese nanga gentil motebele. Vraiment maman Emerance balobi bopesa gentil mbote ebele yo moko yebi code pesa ngape la pesi gentil mbote ebele nzambe apambola biso ko zali elongo na papa. Vraiment to invité bandeko nyonso biso mpe toza bongo une heure avec Jésus plus miracle bandeko oyo vraiment bazaka na posa ozaka la temps ya koprier yo moko na ndako te olingi oprier na biso elongo rejoindre biso na une heure avec Jésus. On va passer sur aux ala pour ça pour rejoindre la prière de fait oye rejoindre biso na une heure avec Jésus. Nzambe akopambola yo bandeko so toujours ça la peine na bandeko so oyo bazalaka vraiment aux ala pour ça pour bondela maintenant peut-être yo mona ndako ya bondela ezalaka te to inviter yo pour rejoindre biso na une heure avec Jésus. Apamboli nzambe pour notre frère Mardoché mutasele fasi. On va passer sur nzambe apambola yo papa Mardoché affiche kitoko nzambe apambola yo. Yeah. Mardoché nzamba pambola yo depuis Kinshasa donc aza wana président fidèle pour l'Olanda biso nzamba pambola vraiment le frère Trésor Balanga pour beaucoup d'années prochainement nzambe